Bandeko bana na Nzambe to pesi bino mbote na kombo ya mokonzi Yesu Masiya to tombeli bino solo penza na motema mobimba mbula ya sika ya 2020 oyo tobandi tika te bolamu na Nzambe pe mawa na ye ezala na biso etambola na biso mobu mobimba kino tokokoma na suka na yango pe topesa Nzambe lokumu ndenge tosalaki lisusu na mbula wuti kosila. Bandeko toye liboso na bino mpona kokabola na bino maloba na Nzambe. Posa na biso ezali nini? Te musalo tozali kosala ezali mpona kosunga yo ndeko ozwa limbola ya maloba na Nzambe oyo ondimela. Bandeko pamba te ebele lelo oyo toza komona bazali na kobunga po ete maloba na Nzambe epa na bango ezangi limbola to explication. C'est-à-dire que tozotanga maloba na Nzambe tozo korepeta kaka lokola ba perroquet sans que tozala penza na boyebi ya solo na yango tozwa limbola to comprendre que maloba na Nzambe oyo elobami mpona nini, tina na nani, ekokokisama lolenge nini, pe tango nini. Tala musala nkolo apesi biso, nkolo Masiya apesi biso liboso na bino ya kosunga yo ndeko ete na nzela ya makomi etokendaka na likomi moko moko na maloba na Nzambe mpona komema limbola lolenge nini, tango nini, makambo yango ekokokisama to likomi moko ekokisama epi mpona banani. Pamba te ebele lelo oyo bazokende na kobunga mpona kozanga sema limbola explication ya makomi oyo baondimela. Yango moni memi ndeko Liki tanga azokoma ya Théophile na mukanda ya Évangile selon Liki azokobisa ya bike soki na komeli makambo ezali po ozala penza na kondima oyeba bosolo penza ya makambo oyo yo oyoki to ya makambo oyo yo ondimeli. C'est ça aussi pour ça o biso toza nango lelo oyo musala oyo nkolo Yesu apesi biso ete tomema limbola na opo ozala penza na boyebi ya solo ya makambo oyo yo ondimela po te moto akosoto moto pe abungisa yo te. Tika te nkolo a disposé mitema na molimo mosanta sunga biso eke ndeko pesa biso penza tango okomona ke eloko moko penza ya motuya ekobakisama tango yo okolanda biso kino na suka. Na ba video mosusu pe okolanda okomona ke chaque kobalanda tozana kondima ke na musalo nkolo apesi biso eza poto bakisa eloko moko kati na yo. Yango lelo oyo tongi to kabola eloko mosusu ya motuya oyo tolobaka ngo mingi. Mokonzi ya bakonzi, Nzambe ya banzambe. Nani yango azali mokonzi ya bakonzi? Toyebi tokoloba biso nyonso eza nkolo Yesu Masiya. Ebongo banzambe oyo aza bakonzi na bango. Banzambe oyo aza banzambe na bango to bakonzi oyo aza mokonzi na bango ezali banani? Ekokokisama lolenge nini pe ekosama tango nini? Voilà. Tala eloko penza tolingi tokabola na bino lelo ndeko pesa biso penza tali toyi landa biso penza na bokebi eke lipamboli penza toyebi ke tango okosisa kolanda biso vraiment boyebi ne okefungama po okoyeba lolenge nini ya kosalela makomi na Nzambe parce que makomi ezali ebele tango tolobaka tozali koleka balongi mais nani yango alonga epo biso toleka ye. Voilà makambo tokokabola kana bino to travail ya ba video na biso oyo na tango nyonso tokozala musala nkolo apesi biso yango wana. Mais lelo oyo toyini tokabola oyo ekomami na mukanda na Apocalypse 19:16. Yoka Apocalypse 19:16 elobi nini? Bolimbisi tokotanga na français mais tokolimbola penza na lingala. Elobi boy tobandi na mukanda ya Apocalypse 19 tobana banana 11 tina 16. Bible le but. J'ai vu le ciel ouvert et voici paru un cheval blanc. Celui qui le montait s'appelle fidèle et véritable et il juge et combat avec justice. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Il avait un nom écrit que personne ne connaît si ce n'est lui-même. Et il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom est la parole de Dieu. Les armées qui sont dans le ciel les suivaient sur les chevaux blancs
revêtu d'un fin lin blanc pur. De sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations. Il les pétra avec une verge de fer et il foulera la cuve du vin de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. Il avait sur son vêtement et sur sa cuisse un nom écrit, Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Voilà, eza penza ya motu ya penza eza na suka na verset 16. Po penza toni to kabola na bino lelo oyo. Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Mokonzi ya bakonzi, nzambe ya banzambe. Ah, to yebi ndenge totangi penza na makomi ya tomoni ke déjà na 13 babi ke kombo na liloba na nzambe. Otoyebi ke liloba na nzambe eza kolo Yesu Masiya. Donc mokonzi ya bakonzi wana ezali kolo Yesu Masiya. Mais kasi bakonzi wana misusu ezali banani. Oyo azali mokonzi na bango. Tala ndeti na tongi to sola na yo lelo et puis kotalisa yo ke kolo Yesu Bible lobi awa ke ezali kombo na ye. Mokonzi ya bakonzi ezali kombo na ye. Nzambe ya banzambe ezali kombo na ye. Mais kasi awa na nzela na lisolo tolingi kotalisa ete tikino lelo yo kolo Yesu nanu penza azali kokamba te lokola mokonzi ya bakonzi pe nzambe ya banzambe. Azali na kombo wana me misala to kokamba na ye lokola mokonzi ya bakonzi nzambe ya banzambe nanu esalami te. Pona nini? Pamba te po azala mokonzi ya bakonzi esengeli bakonzi moko bazala pe ye azala mokonzi ya bakonzi wana esengeli banzambe bazala po ye azala nzambe ya banzambe wana. Mais kasi kino lelo toningi kotalisa ete banzambe wana o ye esengeli azala banzambe na bango nanu bakomi banzambe ya solo penza te. Bakonzi wana o ye esengeli azala mokonzi na bango nanu penza bakomi bakonzi ya solo penza te. Tolingi koloba nini? C'est-à-dire que nanu penza balati ki bokonzi na bango te. Nanu penza bafandi na kiti ya bokonzi na bango te. Po ete ba oyoyo esengeli ye deja fandi na kiti na bokonzi na ye. Mais ba oyoyo oyo azali bakonzi na bango esengeli bango pe bakota na kiti bafanda na bokonzi na bango na nsima nde wana penza ye penza akozala ya solo mokonzi ya bakonzi. Pamba te ntango oyo soto babi batuna ye yo ozali mokonzi ya bakonzi solo eza kombo na yo. Mais wapi bakonzi oyo oza mokambi na bango? Bazali te. Bazali te. Pona nini tolobi bazali te? Parce que bakonzi wana oyo aza mokonzi na bango ezali nde biso bakristo. Olandi ndeko ezali biso nde bakristo. Ezali biso toyebi ke makomi alobi ke nkolo Yesu azali mokonzi nzambe ya bakonzi ya mabele oyo. Ezali pe lisakoli. Ezali pe na tango na yango. Mais kasi na likambo oyo ya Apocalypse 19:16 oyo toza koloba banzambe wana pe bakonzi wana ezali ba oyo ya mabele te, mais ezali biso bakristo. Landa biso malamu ndeko. Nde tolobi ke kolo Yesu lokola biso nanu tokoti na kati na bokonzi na biso te, nde tolobi ke nanu azali penza kokambama te, kokamba lokola mokonzi ya bakonzi te, azali na kombo wana po ezali kombo na ye. Pona nini tolobi bo? Totanga na mukanda na 1 Jean 3. 1 Jean 3D. Totangi yoka Bible ndenge lobi. Bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu et que ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui parce que nous le verrons tel qu'il est. Bible dit que oyo tokozala ndanu eyebani te, emonisami te. Mais oloko moko eyebani eke tango nkolo Yesu akomonisama tokokoma lolenge ye azali. Ndekozolanda tokokoma lolenge ye azali. Mais na tango toza na bakonzi na pai na tozali na bandaku totanga mukanda na Apocalypse 5:10, totanga mukanda na Apocalypse 24 tina 6, totanga pe mukanda na 2 Timothée 2 tina 12, et puis totangi pe Psaume lisusu 82 6 tina 7. Tokotanga ke tango wana nyonso deja na tango wakala nzambe alobaka na bana Isaïe ke bino bozali ba petit Dieu. Oh toyebi ke
Israël na molili na emoni selinde ezali ecclesia. Donc tant bazali na mabele, tant tozana mabele, tozana ba pétudier. Mais esengeli to koma penza ba Dieu véritable to ba nzambe ya minene po ete nkolo Yesu mena azala nzambe na biso. Nzambe amonisama to akonza lokola nzambe ya ba nzambe. Ndoko zolanda. Tala tina tolobi ke nkolo Yesu azala tina parce que mukana na 1 Jean 3 elobi boye elobi ke oyo biso tokokoma na ne monisami te na ne yebani te. Mais ndeko jaza koloba ke eloko moko ya solo ezali ke tango nkolo Yesu akomonisama biso pe tokozala lokola ye akomonisama tango nini. Parce que tobi ke kozala mokonzi ya bakonzi ezali lisakoli. Na lisakoli nyonso toyebi ke soki lisakoli epesami lelo ezalaka na tango nango ekokokisama. Lisakoli ekopesama lelo me ekokisami na nsima mbula mitano, na nsima mbula zomi, na nsima mbula nini boye. Mais yango nde tongi toba sikoyo lisakoli na tango nini nkolo Yesu akokonza penza lokola mokonzi ya bakonzi pe ekozala lolenge nini. Tala tina tolingi penza komema limbola to explication komema une lumière une explication na lisakoli oyo to na verset oyo po ete ndeko ngai na oyo toza boyebi tango toza kobelela nkolo Yesu mokonzi ya bakonzi toyebaka ke oza kobelela ndeke yo ozali mokonzi na ngai to yo ozali mokonzi na biso. Mais ekosama lolenge nini mpe tango nini. Omoni Bible eza koloba ke tokonetwama na mukana na 1 Corinthiens 15. Soko landi na ba video mususu si tolobelaki makambo ya konetwama na biso to enlèvement. Na simata utokomata tokokuta na mapata kuna na mapata tokokuta na nkolo Yesu epi nkolo Yesu akomema biso liboso na bokonzi epai wapi tokende kosepela oyo tobengi nos ni feti ya libala. Na nsima na yango nde esengeli maintenant biso tokoya kokita nkolo Yesu akoya kokita na mabele parce que ekezala na nsima ya bitumba oyo tobengi bitumba ya Armageddon. Na nsima ya bitumba Armageddon nde nkolo Yesu esengeli aya kozonga po mena aya kozala bokonzi na mabele awawa mais pendant 1000 ans. Nde tobengi période ya 1000 ans oyo ebengi période ya bokonzi ya nkolo Yesu Masiya. Mais kasi yambo likambo wana esengeli bato baleka nanu na tango na pasi oyo tobengi ya tribulation na tango oyo Satana penza akoya penza kotia makolo na ye na mabele penza ndeko tofongola parenthèse mpona koloba ke Satana nanu penza abwakamba na mabele te ndenge tokanisaka. Mais na tango wana bakobwaka ye penza na mabele esika oyo Bible ezoloba ke pasi ekozala makasi e makomi elobi ke soki mpona baponami te nde engeki ezala penza moto moko anga abikisama te. Mais kasi mpona baponami nde nkolo tata nzambe alingaki ntango wana ya pasi ezala penza ntango mokie. Satana akoya penza kosala misala na ye ya mabe esika oyo akokotisa oyo tobengaka elembo ya 666. Nde ekisiko oyo balobi ke moto akolia te akosomba te akoteka te soki aza na elembo wana te. Tolobelaka ngo deja na bavideo mosusu okoki kolanda biso. Kasi awa toza kobake na nsima ya eloko ya pasi wana mokili mobimba bato nyonso na mabele wana biso bakristo toza si toza na likolo na bisengo. Mais bato na mabele awawa nde esika bakobanda kolela bikolo nyonso mangomba nyonso bakoma koluka mobikisi Mesia na bayuda na ba musulman na bato ya bikolo neti ba religion tobengaka ya ba bouddhiste bikolo nyonso na toyebi biso nyonso tolelaka kaka mobikisi Mesia. Na tango wana nde bakoma koluka parce que bakanisa ke oyo bayambaki azalaki Mesia. Mais tango bamonika akomi konyokola bango basoswake ye aza Mesia te nde bakoma kolela lisungi epai ya tata nzambe atindela bango Mesia atindela bango mobikisi. Na tango wana nde nkolo Yesu na tango wana nde akoya pena kokita. Bible ezoloba ke likolo ekofungwama. Ndeko likolo ekofungwama na lolenge moko nano esalama te. Ezala miso ya molimo te eza te ko na lotaki na ndoto eza te ko ba te miso ya moto po bato nyonso bakomona kokita ya nkolo Yesu Masiya. Na tango wana nde
lisakoli oyoyo ekomami na mokanda ya Apocalypse 1:7 au Bible lobi ke tout œil le verra, même ceux qui l'ont percé. Na mokanda Apocalypse 1:7 au Bible lobi ke ekoya nkolo Yesu Masiya akobima na lipata e miso nyonso ekomona ye. Ndeko mokolo wana bato nyonso moto nyonso akomona ye na miso. Kikolo Yesu kokita kati na nkembo. Tolingi toloba eke kembo toza koloba ezali po ya Matthieu 24 te. Par le bike na kotinda ba angelu na nga konsangisa bato nyonso na mokili et puis kokende na jugement wana ezali ya jugement dernier. Mais kembo toza koloba ezali koya na nkolo Yesu Masiya pona koza bokonzi na ye na mabele ya millennium. Mais kasi Bible ezoloba nini ke koya ya nkolo Yesu Masiya na nkembo wana akozala ye moko te. Nde muka esika mokanda na Jean 1 Jean 3 d o elobi ke nkolo Yesu o biso tozali yebani te, mais tangu ye akomonisama tokozala lolenge na ye, tokokoma lolenge na ye. Nde na tangu wana omoni o mokanda na Colossiens esika oyo Colossiens 3 so otangi mokanda na Colossiens 3 à partir ya verset 3 tina 4 okomona ke esika Bible ozobaki tangu nkolo Yesu akomonisama biso tokobima na ye elongo na nkembo. Donc tangu nkolo Yesu akoya po ya kozwa bokonzi na ye kati na nkembo akoya ye moko te, akozala na biso tokozala na ye elongo. Mokolo wana mapata ekofungama bato na mabele bakomona banzambe bawuti likolo bazoya kokita. Toyebi biso nyonso toyebi ke ndenge tobenga ba angelu to banzambe toyebi ke banzambe bazala na mokili ya mabele te. Donc toyebi ke lelo oyo biso nyonso tomona yango meme soki mwa balakisi image moko engenge eleka na nini toloba nini angelu image e mokolo wana bato bakobelela mesi ya lisungi bakomona mapata efungwami ekozala likambo moko ya kokamwa likambo moko esalama nano te po te kembo nkolo Yesu akokita nango na biso elongo ekezala ya monene. Balobi ke olikomi elobi ke moi lumière ya moi mwinda ya moi ekemonana te po kongela ya nkolo Yesu Masiya ne ya biso basantu bakristu oyo tondimela ye oyo tondimeli ye kokita na biso ekezala somo ekozala na lolenge moko bato bapata ekefungwama biso tozoya kokita na nkembo. E mokolo wana okoremake ke nkembo ya nkolo Yesu Masiya ekongela koleka biso nyonso ye akozala liboso biso tokozala nsima na ye ekembo ne ekongela makasi koleka ya biso nyonso. Na tango wana nde bato na mabele tango bakomona likolo kofungwama bamoni Mesiya yeyo aye. Nde na tango wana ozomona na bayuda na bamizima na bato ebele ya mokili na bato mosusu oyo bandimaka te nde mokolo wana bato oyo bakokufa te na bitumba ya Magedoba oyo bakotikala nde bato wana nde ntango bakotala likolo bamoni likolo efungwami nkembo na Nzambe ezali kokita nde bakotala babi moto oyo azali kongela koleka bango nyonso seke ye azali mokonzi na bango. Po bakomona bakonzi nde bato bazoya kokita bakomona banzambe nde bazoya kokita bawuti likolo bazoya kokita na se e bango bakotala ke nzambe moko azali kongela koleka banzambe nyonso nde balobake soki ye aza kongela seke api aza liboso seke ye azali mokonzi na bango. Nde na tango wana bato na mabele nde bakobenga ye bakobake oyo azali mokonzi ya bakonzi oyo azali nzambe ya banzambe. Mpona nini? Parce que biso tokozala bakonzi biso tokozala banzambe tokoya tokokita na ba couronne na biso nde ntango tozoya kita na nkembo nyonso bato na mabele banzambe baye kokita banzambe baye kosunga biso. Mais kasi ntango bakotala nkolo Yesu kongela makasi babi ye mokonzi na bango. Nde na ntango wana babaki ye loko aza mokonzi na bango nde babaki biso toza bakonzi mais ye aza mokonzi na bango seke babaki ye aza mokonzi na bakonzi bakomonaki biso toza banzambe ye mpe azali nzambe mais ye azali kongela makasi koleka seke ye azali nzambe ya banzambe. Nde na ntango wana oyo likomi oyo ya Acte 1:11 ekokokisama mpe lisusu oyebi nkolo Yesu na nsima ya lisekwa na ye ntango asololi na badisiple abimeli bango ntango nyonso me mokolo azali komata Bible elobi ke
tango azali komata ba disciple ba Petelo na ba onyoso bazalaki batikali miso likolo kotala kolo Yesu azali kobunga na mapata batikali ka miso kotala ye ndenge abungi na sima moke banjelu bakiti bamoni banjelu bazokobenga bango babini babi bagalilea bato na Galilea boni botikali miso kotala likolo Yesu Masiya obo lolenge bomoni ye azali komata lolenge moko bokomona ye kokita nde mokolo wana lisakoli wana liloba wana ekokokisama ke lolenge moko bomoni ye komata parce que bapôtre bapostolo badisciple babonaka Yesu komata mpenza boye na miso na bango ezalaka biso molimo te lolenge moko ntango bando bato na Galilea anga koba ezali kaka mpona badisciple te ezali nde koloba na bato ke mokolo wana bato bakomona kolo Yesu ekokita na nkembo ndeko tokozala na kolo Yesu elongo nde moko esika oyo apôtre Paul azali koloba na mokanda na Romaine alobi ke pasi oyo tozali komona lelo oyo ekokani ata moke te na nkembo oyo oyo nkembo oyo ezali kozela biso pasi oyo toza nango lelo ekokani te na nkembo nde nkembo wana mokolo wana nde ekomonisama bato na mabele ndeko bakomona nkembo na biso ke banzambe bayokoketa ndeko tokolata bonzambe tokolata mpenza bonzambe tokokoma mpenza banzambe ya solo lolenge kolo Yesu Masiya azali pamba te kolo Yesu Masiya azali nzambe ya solo ebible bike biso mpe tokokoma lolenge na ye nde na esika oyo likomi oyo lobike mobali akotika baboti ne akosangana na mwasi na ye mpo bakoma moto moko lolenge moko mpe nkolo Yesu Masiya oyo azalaki nzambe atikaki bonzambe ne alataki nzoto ya moto akomi lokola moto lokola biso lolenge moko mpe biso mokolo wana tokotika nzoto oyo ya bomoto mabele oyo tokolata nzoto ya nkembo nzoto ya bonzambe tokokoma lolenge moko na mobali na biso ya libala parce que mwasi na mobali esengeli bakoma nzoto moko okolanda na bavideo mosusu tokende mpe na mozindo ya lisakoli wana ozomona nde mokolo wana oyo lisakoli oyo ekokokisama ndeko tala nkembo biso tokolata tala nkembo tokolata ndeko na ngai toyika mpiko mitungisi banzala makambo ebele eza na mokilo eza koleka eza makambo ekoleka yango te nde ebungisa biso likanisi ya bonzambe tozali na yango esengeli ndeko oyeba towuti wapi tozali kokende wapi mpona nini tondimela nkolo Yesu Masiya mpona nini tobengami bana na nzambe nde makomi na mokanda na 1 Jean nde totangi 3d elobi ke oyo tokozala nanemonani te nanemonisami te mais elobi ke tokokoma lokola ye tokokoma lokola nkolo Yesu Masiya tokolata bonzambe ndeko na ngai tala nkembo eza kozela biso tala nkembo ezali kozela biso yango ozomona apôtre Paul ntango azwaki ngolu na mokanda de Corinthiens azali koloba ngo ntango azwaki ngolu ya komona mpe ya koyoka apôtre Paul ntango atali alobi tete makambo nga namoni non andimi na nyokama na ye asala nyonso me oyo amoniana azanga yango te ndeko na ngai tala nkembo eza kozela biso tala ntina oyo ya lisakoli oyo ya mokonzi ya bakonzi nzambe ya banzambe biso nde bato tokokoma bokonzi ya bakonzi biso nde bato tokokoma bakonzi mpo te nkolo Yesu azala mokonzi na biso tokokoma banzambe mpo te nkolo Yesu azala nzambe na biso nde bato na mabele bakobelela lisungi ya Masiya Masiya akokanga na ntango bakokanga Satana pendant mpona 1000 ans koto moko mbula koto moko akozala na boloko esika na nkolo Yesu akomonisa bokonzi na ye na mabele mobimba biso tokozala na ye lokola banzambe lokola bakonzi landa biso na video mosusu esika tozokolobela si barécompense to litomba oyo biso tokozwa lolenge nini makambo yango ekosama tokorenie lolenge nini tolobela yango mpenza mingi na mozindo kuna lolenge nini tokorenie tokozala lolenge nini parce que tokozala banzambe tokozala susu na mabele oyo te eza te keno okoya boye lokola mosana nzambe Willy azali wana tona basama nzambe mosusu to biso mpe nde tozali tolata nzoto tokozala na nzoto ya bonzambe tokozala banzambe mpenza ya solo na ntango wana okomona ke bato na mokili nzambe akozala susu moko te
Kolo Yesu akozala susu le seul unique Dieu te. Esika nde esika lisakoli ekoka akozala susu le seul unique Dieu te. Pour nani parce que Bible olobi ke tokomi ba co-héritier. Donc asangisi azui akaboli biso bonzambe na ye to bonzambe na ye akaboli yango na biso ndenge moko ndenge to ba ke bitumba yende abunda bitumba mais elonga nde akaboli na biso elonga na yango wana kembo na ye yango wana lokumu na ye mokolo wana nde tokolata yango solo penza tokokabola kembo wana tokokabola lokumu wana na ye ebato na mabele ndeko bakobana kogumbamela yo lokola nzambe ndeko nanga okokoma nzambe okozala na bato oyo bakobanda kogumbamela na mwa esika yo kobanda korégner parce que moto na moto akozala na esika ne eza na misala yo okosala okozala na groupe na yo na esika na yo na côté na yo oyo yo ko régner lisakoli ndeli elaka nkolo Yesu apesaki bapota bike vous régnerez sur les 12 tribus d'Israël bango baza na lisakoli biso pe muntu na mutu akozala na esika na ye oyo ako régner na yebi te yo ko régner soki na avenir okozala soki nzambe na avenir moko soki na avenir mibale na quartier ezo dépendre na misala oyo kosala degré ya mutu eko dépendre na misala oyo kosala landa biso na video tolobi c'est les misala balitomba tokozala misala nde okocomprendre na bozindo mais sema to comprendre ke tokozala banzambe eke bato na mokili bakogumba me biso parce que tokozala banzambe ya solo kolo Yesu azala susu nzambe ye moko te bato kobenga banzambe yango babi nzambe ya banzambe mokonzi ya bakonzi parce que biso nyonso tokokoma banzambe e akokomisa biso banzambe lokola ye ya solo ya kozala mokonzi na biso koleka ya solo ya kobanda kozwa kembo oyo esengeli na ye mpo ya kozala mokonzi azali toujours mokonzi ya bakonzi nzambe ya banzambe mais biso mpe tokozwa kembo ya oyo esengeli na bonzambe na biso na moto na lolenge ya bokasi ya misala na ye ya kosala ndeko ndeko nanga babengo nzambe imaginez que oza soki ozoko régner soki na quartier moko bo bapesi yo to mboka neti Londres to mboka neti Kinshasa na ebite soki Kasangulu na ebite soki bakopesa quartier na yo kuna na Gombe wapi wana yo o régner likolo ya bato wana nyonso donc na mwa quartier na yo ndo kozala nzambe na bango avant bakutana na kolo Yesu Masiya yo ndo kozala nzambe na bango omoni siko esika oyo nde Moïse azwaki conseil ya papa ya papa ya mwasi na ye Jetro tanga yesa biske te libote leki munene boni kaka yo moko moto ozwaka makambo ya bato nyonso ka relégué pesa bokonzi pona bato misusu bazala na yo bango bazwaka banini oya mike oya minene nde bayelaka yo ozomona eza c'est dans cette même pensée là na ngonde ekosala mabongo ke kolo Yesu ako relégué bokonzi mususu epai na biso epo toko régner na ye elongo po to régner na elongo esenga biso mpe tozala mpe na mwa esika mobo mpe tozoko exercer influence na biso toza mpe na bato oyo toza mpe kokonza c'est ça ndio tika te kola pambola ndeko yolandi kabola video oyo komisama pe na chaîne ya biso po te mbala ce matin tokotia video olanda ozape moko ya baliboso bakolanda yango commentaire olingi oza na motuna komela biso olingi pe kobenga biso okoki kobenga biso na numéro na biso ezali wana okomona yango ezali affiché tika ete nkola pambola yo olandi liteya oyo kabola wana bandeko bongo tomonani na mbala nsima tika ete molimo santu asunga yo apesa yo mayele afongola boyebi afin ke ososola mozindo ya nzela o biso tozali na yango kembo mpe ezali kozela biso liboso kolo abatela biso tomona mbala nsima ciao.